Hello très chers internautes, bienvenue dans votre émission Karine et Loubou. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Oh, bopé sarabiso toujours na chaîne Nabino ya Kitoko Oyo. Tu yambela rabino artiste, tu yambela rabino artiste o ba lambela rabiso biloko vraiment traditionnel to ba ya culture ya mboka na biso parce que belé bazara na difficulté ya kolamba peut-être ba makaku, peut-être ba ngulu, peut-être ba ngai na émission na biso Karine et Loubou to yeda rabino ndenge ni bokolamba biloko wana po osepelisa maman. Et pourquoi pas maman peut s'appeler ça, ça papa, et pourquoi pas papa s'appeler ça maman. Donc c'est bien votre humble serviteur Beau Alubanga Mona Gitambo Yatongo qui vous dit bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'air aux yeux bakou ya kota la biso. Yope mutozu li bakou ya kota la biso kobo sanante, aimer, partager, commenter. Ndeko aider biso protocole ça toujours musala. Na émission na biso ya Karine et Loubou, ya lelo to yambel bino nani. Donc dans cette émission il y aura à boire et à manger. Pourquoi j'ai dit ça? Parce que Aza moko ya ba aventurier na théâtre, aventurier na vie réelle mais na scène ndenga jouaka na kombo ya Eyenga. Un acteur qui joue vraiment tellement bien, asalara comique na très kitoko, aza na ba fanu ba sepelaka na ye, a jouera vraiment très kitoko na ba aventure na ye. Bonjour Eyenga. Ouais, bonjour, merci. Un mot pour la chaîne na biso ba bato tala yo. Et Karine Yamadoti. Ok. Vraiment, mbote, bonjour, bonsoir, ça dépend ya ROI total est là. Et mingi bandeko biso ba o balingaka biso ba artiste oyo ba soutenaka ba œuvre na biso et to s'abonner makasi awa na Karine Yamadoti TV, hein? Artiste na bino mwana mboka o bolingaka mingi et to s'abonner awa vraiment et ça la bien ba abonner au baza baba ki sa malisusu boyebi ke chaîne o ezaka éducatif boyebi ke chaîne o elaksaka bino babiloko o ya bien elaksaka ba bêtise. En tout cas to s'abonner massivement et ça la bien et puis ba mbote na ba banso bazolanda ngai. Merci. Et nga ozali émission ya Elubu ya kolamba mais toujours moi temps ya koso la po toye baba santé, toye baba année le kindenge nini. To côté déjà 2022. Oui. Na boulot de kindenge nini. Côté banana côté positif banana to côté 2022 on a boulot et le kindenge. Bon en fait côté positif to lobaka ke nzambaza na contrôle ndenge azaki na biso na 2021 lelo 2022 nzambazaka na biso. Pourquoi? Parce que biso nde tozaboye tokenda ko simba bakisi ya ba délité. Tokenda pa nzambe te o, tokenda pa mutu moto sokolanga salanga boye komisanga danger. Donc bato bakenda kuna ba onde basilaka. Mais ba ene na bino mingi balobaka bino bo simba bakisi. Wana bango baloba ba pe bato balobelaka po ndoki amonaka muninga ne ndoki quoi. Donc ezani ni ngana loba. Ngana loba ke Tozana Nzambe elongo 2021 zaki bien et 2022 eza sous plus que pour Nzamba osala kande toyokana ki donc azo bakisa kaka volume o bakisa ka pression et donc ça va banda to banda est positif donc côté positif ça va Nzamba osala et bon côté négatif. Ouais, côté négatif, il y a des difficultés. Na mama makambo to yoka ya moko yoka ndikombo zaki na beli yoka likamumo boyo yoka likamo ebimi ba côté négatif ya ngwana mais sinon on est ensemble nzamba osala kande to yoka naki. Et sinon on est ensemble nzamba osala kande to yoka naki. Eyenga bato balobi bino boyo ko boma théâtre. Boye na poison na théâtre surtout na génération na bino poison na théâtre yé qui mouté mamabe et ma cassina théâtre qui bon occupé et ma cassina théâtre car nous autour le baquet côté négatif bat beli na grand frère na biso de na biso Ibutu aza tellement aza vraiment malade mais à ma grande surprise Toyoki aza empoisonné donc pourquoi tout ça pourquoi nous sorona ko empoisonné muninga kaka na génération na bino poani. Ouais, merci pour la question. En tout cas, makambango omoni poison kala ezaka pour na artiste penzate. Pendant que le gouvernement oyoka o batamobutu kuna banani mais lelo génération internet génération makambebele et mboke ko mabe makasi. En tout cas, naza de cœur na Ibutu omoni mutu aya ko sala likambo. Yé mutaeba likambo asali. Mais bateau bazaki diba baeba ate mutu bo asali yango. Ba mingi eza bino na bino rambo la théâtre surtout ba bino. Bon biso na baoloba
faut balongola biso mi bolongola ngata musu no sa mabe biso na biso wana totaka ndenge ekindila mais ngai naza mo Kristo naza chrétien mwana ya alliance mwana ya apôtre Odo Mafuta mobali ya mama Dodo Mafuta 25 ans yango papa azalaka na mama donc nena loba nini nena loba ki biso balakisa biso ko boma mutu te biso balakisa biso ko sala mutu mabete ngaza ba génération oyo soki nzambe te doit veut dire makambo nyoso na sala na tala ka nzambe na ko envier adate po ada na succès to ada tournara mingi to ada koma ba film to ada za ba relation belinga na envier jamais na ko jamais ko envier fâché po fâché sala ka boy po sala ka boy non bato bo sala bato mabe eza bato baza ko envier bato ba olinga ke aleka muninga ngala za bien na ibutu so to kuta na tournage to komela to kolia donc ba idée ba poisonner za raté to banda na ibutu banda kala kalelo te mutu ko ya mutu moko ya alongola bino ibutu et ça la passe hein et ça la passe na motema mais omona ke nzambe azaka na contrôle mabe yango ba poison ngo ba ocha eyebana eyokana et puis et ça la ba effet ibutu ndaza wana akobika akokufa te na kombo ya nzambe pourquoi parce que et ça la passe moyen ou identifier onde konanga te biso na ba tournage boy ya buya ome ya koka Irene Bouiboui na rozwa koka bui na meli yango donc non mona ke o famille nanga de la paix Kevin également mais lelo na ba tournage to mo banga tournage on nga moko no senti insécurité il faut mona mo zoni hein ya groupe nanga de Christian Mwanza faza la wana po alandela bike père nda telemi boye alandela vers nanga alandela mai nanga ki motema mabe yango to ebite to wela nini yo na ya yo ngana yanga o comprendre ata osali muninga mabe otikala ba fano balinga muninga wana ba otikala kokoma ba fana yote batu o ba sepela na nani so yo bomiki ngani ba okoma ko sepela na yote elo batu bomi ye batende yango wana o comprendre so okoti awa na nini na venu oyo babenga ngo nini o na Bosani avenue oyo 8 décembre au mona ba salon ezebele na 8 décembre mais au mona salon ba komi Zizel Mozizo aza ba client na ye o ba calcula ka ke nga ko sa suke pa ma Zizel oya wana mona to mzu na mimo baraza wana bato ba sala wana mais ba salon ezebele o pa linga se diriger na ekuna a se diriger mais Mozizo alata ba marié a décorer ba car ba voiture na 8 décembre wana bato mo préféré mais bato pembeni baloba nini omona likunya place e banda donc likunya e banda na motema mabe mais ngana bande ko ngana za motema mabe na mutute nga na liaka na mutu nyoso na mela na mutu nyoso po na ebindi basala mutu mabe te balaksa ngango te surtout balobi ba poison wana ezoya mingi na ba conflit ezoya mingi na ba conflit bon j'ai un grand respect na basi ya poto to bazotala biso na linga bino mingi parce que au mona peut-être muninga moro boy azaki na cop ne moro be na poto peut-être na poto kone so la kitoko ton so uzara tonaye ton so mona ke mona mai na ngwa zo ko avancer mingi mais nini ngati lelo ata contact moro te ya libanda to mona mingi ba poison ezoya mingi kaka bino na bino par ba conflit donc j'ai un grand respect pour na basi ya poto to na linga bino mingi bino bosala biso to za na ba chaîne na biso oyo au mona peut-être uzara na master na moro boy bozwara collègue na yo azoma kop mo libanda na poto kop na libanda et so la kito kop na jarge moi sina ya libanda atini la gembongo et so la kito yo tellement temps aux na ye au mona kete moi na mai na ngazo ko avancer mais neni nga nazo tikala yango mona ezo créer ka botana ba poison to ezara par jalousie to ningi yango na biso na bi makambo wana nyoso biso to bandi théâtre makambo wana ezalaka te pe tikala ko zalate. Vous comprenez? Ngana ko envier mututé. Ngai ya Nico Chege obengo na tournage. A personne ba conseil. A so que non, moni hein, sala boy, zongi sa boy. Keba wana moi si boy, wa obengo wana, asa moi si tom par exemple ya fâché. Moni muto obengo wana, asa moi sa boy, asa moi sa mutu boy. Bad bo makamuninga te pona moi si otindele bambongo. O sala erreur makasi. Motema o mutu azana ngo, motema ya sanduku. Mais mutu so bomi mutu po oza ko envier ke o mwasi moko ya poto o mbongo mobe muta komi nango yo komi ko envier ngo po boma mutu OK na lu felo mon frère OK na lu felo biso alaksa biso bongo te biso alaksa biso nde balo ba munoko ba mama biso ba Congo kiaku kiangana kiangani donc
c'est un peu ça. Et pourtant peu beau joueur presque mingi beau joueur rôle mon côté parce que yo to ebi le rôle mingi ya aventurier ya gizengi mso joueur un rôle moro classique na pas monde tout le monde dans l'autre facteur ko leka ya Venabiso Chico Pululu na Venabiso vie de loin na affirmé mais na supposé ne to yokaka ke Venabiso nani joueur gizengi mutatelara Venabiso nani mususu wana poison na affirmé mais ne to yoka na supposé. Tant que tu as bon mais bonjour rappel rôle moroté et tant que yo badayebi mingi na ibutu bozala trop na ibutu bozala mingi na ibutu mutu na yo bomela raboliaka na ndenge komile ke poison o se sentir ata moi mal te ko ndire bato ba kolobagete alors ba trop na eyenga peut-être tant ce cause eyenga peut-être na sekana nous moni makambu nde choto lo bana pe asonam na Chico Pululu Mouli mon épée manakimia de loin déjà tozaranaye en tout cas na yebi makamwanate na yoka pe angote o etali o lobi na ibutu lokwa tozaranaye trop ou ikozala trop na ibutu wana sona na lobake na zarana trop na ibutu na linga na kosa public na zarana ibutu trop na ba tournage mais pamba boye ibutu avandi pa na ye avandi pa na nga to bengani ka to kuta to mela to lia wane na zarana ngote oyebi mutu asali likambo ase santaka ke o senti pena ke non mutu asali likambo alors nga na partager douleur o ibutu oyoka mais na yebite ibutu azwila ki yango wapi ezaki place nini wana yebite azaki pena ngaite donc bato bakoloba bongo en tout cas na yebite pe bato bako calculer ngote donc wana to chango peme makambo ba poison ba nini to ko yo lo bango na émission te o kingani mtatela kingani nini kingani mtatela kingani lokote o osala mabe Bible lobby oyo sa mabe akoba kana sa mabe po so na eseni ezali donc likamuna motote quoi donc bon établissement na petit na ngai Pierre Riche mon bébé que j'aime beaucoup petit na ngai moi santé dérangeant qui donc maintenant dans le babo ça va déjà donc pépé de moi bientôt là dans anaï donc babo bon guérison déjà pas naï donc voilà. En tout cas merci président et nga ozali émission na biso Karine et Lubu awa to sala ramingi ya Rolamba to la sarabani Rolamba donc très cher internet la biso nini et belé baby qui nga aventurier sur scène et belé baby qui nga sex rabatu sur scène mais to yeba vraiment ce que nga rapé makasi kota Rolamba parce que baby bezara ba maman te mbalamba et ça pe na bana mibali pe balamba et ça raté que maman mutalamba moi simte ça na bana mibali msuso ka simbelo nzunga simbelo lutu asimbi mungwa donc soko sentir goût à rolia donc obi mais c'est du waouh au moins si mutalambi toni président nga yebisa bat fanatique na ba otala yo bat balinga ko mingi lelo olambela bisoni. Voilà, na wenze pe ngaza lokwa mapolina na kakola kana districtaka donc na koma no wana mais bula ngeza na lambata mwa ngulu ngulu pe na ba kalinga ngoto ngulu épicé donc ngulu wa kalingi to tokisi yango bien to sali yango mwa sauce blanche to liango na fufu atana mwa loso pe eza bien to rosa pe mwa légumes pembeni donc to kendara nanu wenze nde na oyeba na profiter na bisa bandeko nyonso o balanda ibiso o ba continuer ko landa biso kane na lobaki avant to s'abonner na Yamado TV donc Yamado TV to s'abonner awa mais mingi na lo bana bandeko na biso ebele to tika ko komisa internet justice internet et la justice te so za un problème na mutu songolo frère na yo sœur na yo lukaye bo solola na kibondeko na ki famille mais ce qui est que muninga kaka so zwi dikamuna yo ye elelelele non to lingana to zala bo moko bondeko yo za problème na artiste moko boto na ndeko moko nga non na pika ça juste conseil. OK, merci beaucoup. Ngaza maboko pembe na binde baswana na mutute na binde basala baranki na mutute bando so mona mutu moko asale mission contre yenga to lobité na yebi ko respecter bana basi bandeko nanga na yebi ko respecter bana mibali bandeko nanga donc so to kuta na musala to sakani to seki to sali ba vanti et sili moto na moto akio lengi la ndako na ye donc yango wana c'est un peu ça donc to kende na ya na lamba
na olamba na habite que na ebe olamba makasi koleka tom su Naomi Mobare non Naomi Mobare nanzele ya olamba mais au moins que na yebi que awa mungu bachaka boye mo mama zise mozisi wala ksanga mungu bachaka boye ai bachaka boye na biloko bachaka mungu ebelete elekate mungu malamu ekokate obakisa mais so eleki mabe un bon cuisinier, maître cuisinier, ça va m'emballer. En tout cas, très chers internautes, nous continuons toujours dans notre émission Karine et Loubou. Donc, Babi Lelo et Ngarolam Belabiso, moi Ngolo, moi les Gim. Tout le monde en a des Ngarolam, les Gim, on a Ngolo. Comme ça, ça toujours un point de vue, on a des commentaires, à autant à Omona, place à Salagi faute, tout place à Salagi bien. Tu continues toujours l'émission Nabiso et Loubou. Merci beaucoup. Gilles Chogas. Ngulu a ici moi na bimezate na osela bino recette bo pas dans côté et puis rognon donc on doit rognon na viande na salango gerdon et là terme la terre et là va soupe bouillé ça de tomate ya mbuma reprendre épicé de non ça épicé et na tokisango la salle on a calé on a salon épicé donc on a foufou ata moi légumes moi mukeza wana donc ils a bien on a décidé. Ouais, voilà, très chers internautes, nous continuons toujours dans notre émission. Donc, toujours sur les terrains, on a chambre fade. Et nous avons toujours vient d'abord au lamba sous son goût de thé, à Rolamba viande. Donc, nous sommes toujours. Merci beaucoup. Tout continue toujours. Bapoumou, native Bapoumou. D'ailleurs, on va plat sangos. Est-ce que vous imaginez Gouni et Bimisan Bapoumou? Mais il a maman bongo.
tozane ba mbongo te omoni olambika ngombe normalement ngombe ko lambango na mabumu sika moko na oignon sika moko na ba pumu sika moko ndelo nga na osala yango wana po bato ponte fo batela ba mona ke biso to lambaka pinza ouais. Ouais, voilà, nous continuons toujours dans notre émission tout juste après. Merci. Voilà. So, amena ngombe na oignon. Voilà. Ici là. Oh, petit là. On va chasser ça. Bon, tu vas bien. Ok, là, c'est noté. Ah, ok. Tomate combien? Pour un nid, tomate puissant. Bilo le mati. Bon, on est 500. Ah, c'est ça va 7. Bon. Ça va 7. Ça n'est pas après les voitures.
Yo. Ngulu kule zati. Asomi ngombe. Sana ya yananga abundela kanga kolo Yesu abundela kanga akotela kanga kolo Yesu akotela kanga abundela kanga kolo Yesu abundela kanga akotela kanga kolo Yesu akotela kanga elombe ya bitumba na ngai Kande nefse bino kuna na bagi tomoni ngulu te mais na ko changer na ngai na sombi penda rôti na rognon na osala ngo ba épice na ngai yango déjà batwalinga so na osala musala elo aliboso to sala ka fo longola ba bague ba montre ba lamba na yango te quoi longoli yango na longoli bloquer montre tek chi na chebo sikoyo na osala ndeni na ozwa mai na chana noir et à moi glacé et lemba moi muke tango lemba nde nzungu na ngai eza déjà na ozwango siko na che awa po na banda ko sa musala na ngai donc bolanda kande bolanda ngombe sangisango c'est possible sangisango tant to sangisa yango boye et pe sa biso gunini nyoso wana tokoloba yango tokolakisa yango ma to chana o mai a branli yaka chilanga mai awa plein pour notre scota ya kokata cha mai nani ayebi kelengana la mbangulu mama Kasongo motema ya papa Josué donc yo kirana Ernest hein ok on a commis là rognon dans biso pe batu ba kati to za raboué to la ba rognon na biso
baonio bakataka ye mpenza te po ye moko akatana deja fo landa kaka ndenge azaleli. Christian Zoyana légumes. Bimisa nini eloko agazi ya pera no maya beta chaud trop na retard 15h. Voilà, na passer biloko nanga po biloko faut passer yango na mai ebele po eza ba biloko ezaka na mwa ba eba ba bumu ezaka na bakati ba yani ba onyo za na kati ya ba ngombe ngombe pe ezaka faut ko passer bien omoni au troisième tour nanga ya mai nazo passer ye so na passer ye na kati mwa ndembi mwa céleri na tie mwa mungu muke mwa litungulu etoka ensemble na biloko wana après le quoi légumes nanga ezali na tiepe mai na bicarbonate pour na sala ngo légumes vertes comme on dit à bon français ndenge maman Zizela la kisanga voilà là toujours na Christian Mwanza liswa mokonzi donc il azakaka ma je vois ce qu'on a passé oyelingaka kantine wana enzungu wana donc sikoyo biloko nanga mai ya suka yango oyo na tie donc mai ya suka yango oyo
Ok. Sikoyo. Akolambela koto. Sala ngobwe okati tulamtani ngakata litungulu na eko ngakata aboye amonyango mo misisa oyizali alongoli misisa wana Bongo, je pense que au Kangasko
oyo nazotia eza muscade. Muscade faut chango etoka na biloko. On a muscade. Il est pas dans la biloko. Après ça ramoi goût na biloko. Pauvre blanc. Donc on a pas pauvre mais noir. Mais au pauvre blanc. Faut ngolier, faut tirer mouké. Comprends? Je tiens. Oueza épice cosque. Donc il y a ça quoi Dijon. Ça là pour la guerdin. Voilà. Ah voici quoi on a tia ail. Ail to somba ail. Et l'on a bino ail yango. Fente le roi au fond la manzela. Tiens, et ça est quoi il faut mami. Est-ce que permettre yo ici donc fond libre voilà Christian ça va aïe aïe akangaka biloko ba nini lokwa eza ngombe boye fo aïe pena akota lutu on a tiango te na balakisa nga tie jo mutu olongoli pe koto yo passe yango bien allez oui nango et Mama Sylvie Maoussa. Rognon. Ah. Ngombe nini? Vu la serviette pour la simba en jour. Donc, on a la mis en bouillon. On a la mis en bouillon. On a huile. Huile. J'ai huile. Chapena huile belette. Et là, il y a huile. Le bouchon. Ok. J'ai huile. Voilà. Balolier. Balolier. Voilà. Na kadier, c'est faut na tipo na aubergine na solo. Na ochaye, na kanye na nous, OK. Voilà.
Est-ce que vous avez aubergine nga solo pour na rocha awa kabola yango pour na s'appelle légumes vertes et ça bonga et da bilo moi ville et tia papa bomi mboka te pe na sango bouillon. Bilo na ngai eza na goût ya bion solo nga kabolaka namona okata boye na passé na sokoli elo nyonso fo sokola yango kaka po ezali na gambela na bagambela wana yo yebi kaka a poussière banini ntango osala yango il faut toujours ezalaka ya kosokola tona chepe solo kati ya ngombe na nga voilà suka voilà yo moko kokata boye olie solo ezalaka bien mpona santé donc oliango ya mobesu ezalaka très important voilà biloko na nga yango alors si bien basalaka bouillon ya ngombe na oignon ngombe na oignon bien basolo voilà retoka nde natie boye natiki yango vraiment ezwa ta nango na profiter nasala légumes donc na passé ndunda oyo tosala donc tokola ndunda basokola yango ata 6 fois to 7 fois po eutaka na mabele donc ndunda eutaka na mabele sikoyo nde eza boye naoke nazwa yango naye na pompi voilà pompi na kozala ya kovanda ndenge mama Sylvie Mausa motema ya papa Saidi alakisanga kwa yango oyo voilà ndunda basi basalelaki nga nakoplace yango ndunda ezalaka na mabele epuis ndunda oyo naolamba yango kaka mibimba boye donc bomona nde balamba ndunda ya mibimba bakata te bon azala kaka ya mibimba boye wana mpe mama Sylvie alamba yango to so azolambela yango mese Saidi wa Saidi donc fo landela kotala basinga oyo ezalaka na ndunda me Naomi Mubare olandelaka yango te me mama Giselle alandelaka yango bébé Chico Paul Mwamba Medi batutu oyo basutena geloko eyenga lelo naolambela bino nzete oyo babwakaka te kokata ye boye aza important na nzungu omona salite ebima na ndunda naolongola biloko ya mike donc ndunda ezala bongo sikoyo nakangi pompi nabwaka mai oyo ya liboso nabwaki mai oyo ya liboso nasi bomona salite mpenza ebimi nabwaki nazongi voilà nazwi plateau liboso kaka nabwaka mai mpo ndunda okobwaka mai bongo te so obwaki mai salite etikala na se il faut opase yango boye olongoli otie ndeti na plateau boye otie lisusu opase
On comprend. Otier, wana nde ezala bien. Pasteur Josué, donc le sambo toujours, et aébiki, lelo et Lugo Isalia, il a fait inviter, mais si koyo, n'a noyé été. Monté ma maman, Pierrette. Sana ya yananga abundela kanga kolo yesu abundela kanga akotela kanga kolo yesu akotela kanga abundela kanga kolo yesu abundela kanga tout ça là. Pas au château. Tiens, on va voir la pépé noire. On a une avion. Troisième fois, Nangaï. Donc, Ekoki, c'est le longwe. Ainsi que mon aliment, pour mon ango propre, salité. Nous sommes. Pour les alaki aussi. Ok. Voilà. alakisi bolingo oyo moto alakisa ngai te o bolingo nini oyo nani akoki kobima alakisanga bolingo neti oyo ya Yesu oyo kolo Yesu abundelaka akotelaka kolo Yesu akotelaka elumbe ya yango etoki obalola ye wambe fo alemba kasi bomoni mwa bakisana mai eza te aotoka toujours na nini yango ngombe ya bouillon na nini mpe ngombe amo makasi nazalaki alokoti ya pesi
valere yango na beti tolo mpona sana yaya na ngai abundelaka nga nkolo yesu abundelaka ngai akotelaka nga nkolo yesu akotelaka ngai abundelaka nga nkolo yesu abundelaka nga akotelaka nga nkolo yesu akotelaka nga elombe ya bitumba na ngai nkolo yesu akotelaka nga abundelaka nga nkolo yesu abundelaka nga akotelaka nga nkolo yesu akotelaka nga elombe ya bitumba na ngai nkolo yesu akotelaka otia bicarbonate na légume verte na ngai donc bato mosusu batiaka na bango moke nga ndunda yango eza ya mibimba natie o légume verte na ngai nakoti na kati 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 indisi ye bien c'est légume vert na nga ya mibimba natie ye kati mai nde tokaki natie légume verte naolongola ye to nalongoli ye baloli ye na nini ye sikoyo toujours awa bien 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 voilà. J'ai cuit le maïs. Voilà. Kati ya sauce na ngai bilutu na baloli comprendre donc dans sa sauce il y a légumes verts moi chez moi tomate litungulu aubergine poivron tomate ya mbuma bato ebele balinga bakosalela tomate ya linzanza te tomate ya mbuma bakanga nyonso yango wana omoninga mpe naosala boye alobalola ye baloli ye bien mpona opuma batomate bato mosusu batutaka bato mosusu batiaka na bango boye nga kata na nga boye ekopanzana yango moko na kati ya ndungu nde natie boye ete moke nabwaki na kati ya biloko na nga kati ya sauce na nga ntango natie boye ezotoka mpona bafiko solo na nga
bamitu ya solo olonga toujours mitu wana solo kabole katikati tie na kati oli mitu tie na kati chaba solo na ngai. Une sauce là, mingi zotoka jusqu'au mbisi ipo panza ebule limisa mkuu wa wakati ebele balinga olia mikuu wana te bala ya mbisi wa kapa ona teboye na bwaki na kati. Passer légumes frais, tu peux te carbonate pour passer la maille. Donc, petit maille, quand on a pompe, suyer, chouchou, zone ici, ah ouais, voilà. Repasser les sous-sous. Akomoke na opela déjà. Amoke na opela ngombe na nga lembi. Ngoni na salier ngombe na rognon. Nasangisa ngo esika moko na salango ya bouillon. Mai na nga no pe kita a bien. O mai kita bien. Ona sa nini na longoli ti awa. Oyo ti awa. Bisna na ti sikoyo na zui. Kompani yo na nga e banda otoka yango na bisko légume. On est la chaka, on est la kati. Donc, boîtier na kati, souci na eza sikolo, loko nyonso eza abe biso yo abala na ezozika na bato kolo nango amatata. Panza siko ndunda. Panza ndunda sorbo panzi biloko kuna na ebite soki nini voilà voilà alimaki kokufa potena na zwa bomoi yango na betaka tolo
alakisi bolingo oyo moto alakisa ngai te o bolingo nini oyo nani akoki kobima alakisanga bolingo neti oyo kolo yesu akundelaka akotelaka Jamaï. Voilà. Genina biloko ya ngombe voilà awa wakiboye yepe automatique susu apeli na futi sikoyo c'est bon ndenge aza boye aotoka po biloko nyonso totia awa abalana bongo tolokola ye sipikie voilà donc à ce qu'on a là pour les je pense que au moins on a na ok malé mbele na si sa cuisine na ngai donc na lambi ngombe fraîche ya mikuwa te na sangisi yango na benga rognon na tie yango na tie ba épices nyonso mbala moko na tie huile donc na lambi yango lokwa ya bouillon bouillon balamba yango ndenge wana na tie ba épices nyonso ba aubergine bandembi céleri ail muscade tout wana na tie yango
Nous continuons toujours de notre émission Karine et Lubu, mais malheureusement nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Derrière moi vous voyez mise en place des Gézali, Tonitolia, Bandeko, ma collègue, Bandeko, Banaya Group, il y a président Nabuso et Yenga. Zolia Biloko et Yenga à Lambel Buso. J'espère qu'il y a déjà expliqué qui binonini ou à Lambaki, sur comme area, Koyoka Goussiko, il y a Biloko à Lambel Buso. Et après, Tokozo réaction, il y a Bandeko. Ceux qui goûtent ni bayoki ngombe, ceux qui goûtent ni bayoki oignon, ceux qui goûtent ni bayoki ndunda nabiso. Et après, tu vas clôturer l'émission nabiso. Merci. Ok. Nous avons servi journaliste là. Ah, merci beaucoup. Et très chers et fidèles internautes, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Karine et Lubu. Tokomina suka, tozolia, bandeko bazolia, suko tokozwa réaction ya moko na moko soki ayoki bilo kongo gu ndenge nini. Parce que bolandi émission mobimba boyoki ndenge nini artiste na bino ndenge alambi biloko nini oyo alambi bomoni ndenge azwi bepise ndenge asombi bepise ndenge sikoyo munoko nde mutu place ekataka makambo tu parce que okosala no bamélange osombi bangai osali bato osali bepise mais gunde mutu ekataka makambo tokozwa réaction ya moko na moko apesa point na gu oyo ayokoli et voilà tozozwa ba réaction ya moko na moko comme ça apesa gu nini ayoki na biloko yango. Bonjour. Oui, bonjour. Excusez, c'est présenté moi dans tes otalayo, tout le monde zali parmi batu bazolia na Lubu ya artiste na biso et yenga oyoki biloko wana gunini après c'est présenté. Ouais, moi c'est Dolibula Jogo. Moi c'est Dolibula Jogo. Moi tu m'as dit international. Moi na papa Gelo yenga. Nazo ebisa ona lia na ngana tongo mais na lobel on liati mais niveau no keno chungezo pesa habité président c'est la ngana meka mais na meki kaka na bi président bakisa yango moi ça président meka oboya président te poye moko bandolamba guya mabe kitoko makasi nana minga olobate na suki kawana. OK. Bonjour Ndeko. Bonjour chef. On s'est présenté et Oyoki Bilo Congo Gounini Namono. Bon, moi c'est Christian Manza. Bon, on a lié à Luba Biloko, mais au péné est formidable. Ah bon? Oui, il y a péné qui toko ma casse vraiment à danger au Lobelakou Mingité. So ba mbali nyos wala mba bien.
Mutaboyata so azangi moi sina ndako souffrir bien. Akokusi pena ba mungwa bien biloko pene bimi gu kitoko. Normal pena normal. Yo mo pas tant au méga senti pena que oui makamna lo beza pena réalité vérité pena qui torcos. Et si mi faut danger. Ouais. Donc voilà, toute deuxième personne y a lobby biloko ça danger. Donc c'est que biloko et ça bien parce que lobby mi baleza déjà au pluriel. Donc c'est que Star Nabiso et Yenga alambi biloko na vraiment tellement kitoko. Toujours continuer toujours que tout na ba réaction ya bande Nabiso. Tout le monde inde Nabiso muso swazawa monde entier otala yo biloko oyo pena e Yenga alambi biso oyo ke ngo pena na gunini. Na kongo na Gilles Sogaz. Kolamba pone Yenga za cop na opena cop na c'est honnête. Si 10 na repesa 9,5 pour 5 sega pilipili. Ah 5 sega pilipili eh. 5 sega pilipili pour ça mpanzi. Ah donc pilipili zani mpanzi de. Ah OK. Pesa shura ya ngwana. Mais en tout c'est bon. En tout c'est bon. Merci beaucoup donc pour le pilipili gazangi bon. En tout c'est bon 9,5 c'est déjà beaucoup. Excusez, pardon. Bonjour. Oui, bonjour chef. On s'est présenté, tout le monde est ngalmel biso ngombe na baronyo na fufu na ndunda oyoki gwango ndengeni. Bon, je me présente, moi c'est Khalifa Kalongo. Donc en tout cas pour n'arriver pas où il y a les lots, donc c'est de lycée vraiment. Donc dans la mine il a commenté vraiment, donc j'espère que bandeko tout balié a déjà bah qui déjà ba gwa bilo kongo donc ils a souka vraiment. Donc pour le président ngai vraiment donc moi, je n'ai pas parlé de tout le monde, je la fierté parce que j'ai mon couteau donc souka. Le poste moment je suis fier. Donc il m'a chapanzung à lambi donc des gars. Donc il n'y a pas à dire. Donc merci beaucoup, il n'y a pas à dire, nous continuons toujours. Tokomi na souka sikoto silisana yemoko artiste na biso président Eyenga. Et voilà président Tokomi na souka, toki ba réaction ya bandeko bango nyonso ba apprécier biloko ba vraiment biloko ça bien, olambi vraiment tellement kitoko. Mututu a validé à CPL Nango, président Tokomi na souka et Lubu Nabisio, na Lubu Nabisio ya lelo, ba monde de la fin na yo, ba dédicace na yo, na batu ba soutenaka yo. Ah, merci, excusez. Batu nyonso ba otalanga. Nasi bomoni ndenge to lambi légumes, to lambi ba viande na ba rognon. Nasi bato ba ibo lamba ngote, ba monde to lambi ngo ya bouillon, to déjà simple. Donc toki mbala mona ba épices nyonso cheke obela to che ba huile nyonso mbala moko légumes bomone to che ma ya moto et toki to che bicarbonate to che légumes to passer ngona mai to sali sauce to che ba mbisi na biso yango monye bimi boye. Merci d'abord na Karine Yamado hein le numéro 1 à chaîne Oyo pour Yemutu a penser kinanga que na sala elubu en tout cas merci ma sœur donc tous les belé sont calculés c'est que naza vraiment ndeko na yo donc bayanga pe o batalinga yawa to s'abonner awa na kati ya Karine Yamado TV donc veut dire awa vraiment makambo ezali ba elubu boye o mona ngoka abonne na pesi mbote pa bayanga ina bandina no esika motema elalaka ponga na ola na Afrique mais motema ela na Europe. Donc, mbote pas na yo, mon chéri, bébé, loulou. Tout pour moi, elle s'appelle Lucia Adélaïde. Adélaïde Yaba Lucia. Donc, bambote belé. On a son olamba na tela yo. Otala direct pour Kangaka. Mais malheureusement, Koureza a quitté Chombo et là. L'un des yeux près du cœur. Mbote pa na yo Paul Mwamba papa social hein veut dire na kacha Paris wana yo ozana makambo koleka bango nyoso. Mbote belé pa na yo Pipo Zenga mbongo ya kisi nde mbongo. Merci. Mbote pa na yo mama Valérie Bonia bana basi nyoso ba oseka na France mais matama écoute te yo tango oseka matama écoute lokwa ya Chantal Bila na pesi pe mbote et pa ya Vincent Pati motema ya Julien Pati pourquoi pas Latina Mikobi o ya René Mikobi donc balobi bozala l'est mambo transfert Troika service Azali et na pesi lisusu mbote et pas ya biscotte mbala hein biscotte mbala ah papa na natambala papa na bisna mbala et pourquoi pas yo Bruno Lubika mbongo ya propre na pesi yo pe mbote na pesi mbote et pas ya
baebaso o balinga ngai baebaso basoutenir ngai on est ensemble donc on est là merci tolier lelo légumes na viande donc bloc olia eza ebele plus 243 9 98 87 4448 na bandeli plus 243 9 98 87 4448 de 44 48 mbote pa na yo maître lourd lourd wetu na kati ya France mbote pa ya Diezola mbote pa ya meta artiste azala kati ya France azo komelanga na TikTok alobi yozo bosalanga meta na koki kobosa na yote na profiter na pesa ba artiste comédien nyoso baza na mikili merci Janifa Ipe to solo la ki mbote belé président Douche Mbotebele, José de Londres Mbotebele, Ansiluzolo Mbotebele, 2 minutes Yam président Mimi Mbotebele, sans oublier Zigurato Kodiangani. Mbote Ebele, artiste Nyoso Bozakuna, Yafio Ngoma, Nabosani Nani, Apo Firenze, Nabosani Nani, Nabosana Mutute, la Duchesse. 2 minutes après c'est déjà président Mimi Shoga ozali na kin mwana bwa ko ezate nani Micho Bozo ozana kin président SOBP voyagera mais ozana kin ouais Sarah Moussaou ozana Angleterre na pesi mbote Mamulopwe na pesi mbote Tatuka Lombo na pesi mbote Hermani Kasongo Hermani Kasongo coup de chapeau yobi mamto sala na pesi mbote na pesi mbote pa na net na poto na obosa na ye nani en tout cas président excusez biso TV Zangonga donc merci beaucoup na batutu bozuli baku ya kolanda émission na bino Karine et Lubu to sukisi émission awa mais na kokabona bino bongote sans couper ça. Merci beaucoup à la patronne mami de mami maman Karine pour l'opportunité. Merci encore de plus na cordon na biso gloire ngouma et sans oublier mon ami de tous les temps Salomon Boy le leader ba le 2023 na kata kitambo na lukunga honorable Azara Ramoko Trésor David merci mon vieux ba soutien na yo et l'équipe belé merci Nzamba pesa de plus sans oublier na kata États-Unis les jeunes millionnaires Azara Ramoko Andy Djuma ba le avril yango ekoti to kozala na yo toujours na mabele Adam Koubissé les jeunes de Dallas merci pour tout et pardon na quoi boire batu nyonso mais so nazangisi donc veut dire au mona bitumba nde bimawa mwana mwasi nyonso obenga mi mwasi suki no eza salité c'est que oza mwasi te soki olingi suki na yo ezala propre oye congé na kin okene ba salon musupu ani kota 8 décembre pour ça na katikati loba na luka salon Mozizo Zizel Mozizo salon wana alata ba marié asalaka soin de visage asalaka pédicure et loko kamusinga na Naomi Mobare akoma ko sala pédicure donc soit gilette ya pakoli boye ba se wana nyonso ebimi donc mbote pa ya Jackie Mujinga na pesi mbote et je dis bon établissement na mon petit Pierruche Pépé je suis de cœur avec vous na boaka yo kaka po au telemelingai ilunga ya ba branli ilunga mbote ebele epanayo pasteur Josué sans oublier mon père spirituel apôtre Odo Mafuta à Belissa motema ya Dodo Mafuta 25 papa liaka lo moko. Merci beaucoup sans oublier encore de plus madame Jodette soyez quoi je vous salue depuis Allemagne motema ya Bob soyez quoi merci pour tout les kamukontaza mokonzi madame Viviane Bondo. Moi c'est bien moi votre humble serviteur Boa Lubanga mona gitambo ya tongo so bolingi critique remarque conseil numéro na ngeza affiché eza pona kolisa musala ndenge zalaka toujours ba commentaire na bino ba remarque na bino sala biso vraiment kitoko na sima caméra merci encore de plus na cordon na biso aza cordon caméraman donc asimbi vraiment chaîne gloire nguma merci pour tout to kutani mikolo ezali koya restez toujours branchés dans votre chaîne Karine Yamado bisous bye.